Toya na ntango koyoka mingi. Tokoti na kondima. Kondima eza likambo esalisaka moto. Kondima eza arme. Kondima eza force etelemaka moto meme na pasi, meme osuki, meme okomi na place ya eza sutela suki. Moto aza kondima sukaka te. Amoni Moïse asuki atali kote ozokende mai nasi kotraverse asute nini ebikisaki Moïse kondima bapiere na kati ya bato bato ozomela mai bakelamusa yesu ete tozokufa bazali kondima me ntango balamusi kolo kondima ntango alamukaki alobaki na mai mai esalaki nini kondima eza eloko esalisaka kondima na makambo omoni meta kesio eza na ndenge nini okondima soki omoni te ndenge okondima soki oyoki te kuna totangi chapitre mpenza bakorepetana yango esengeli oyoka mingi Zwaka temps ya ko se sacrifier ya koyoka oyo eleki wana ebele ezosalisa bino ezoleka ezokaka na ndako omona ntango toyaka na eglise eza na esprit mosusu yaka na biso eza mpe na esprit ya mabe mpe ebima kati na biso ntango mpe tozonga lendi kaka oyo eza na bato mosusu ah, likambo mosusu akomi na bareserve mpo oyoki toyokani amen Mutu azangi kondima Nzambe asepelaka te. Meme olingi Nzambe ndenge soki oza kondima te, Nzambe asepelaka te. Mpo nini? Na kati ya vie ya mutu pasi ezali, bisengo mpe ezali, ba echec ezali mpe elonga mpe eza. Mais eloko kosalisa kondima. Hebreu 11:6 Mutu azala kondima te au grand jamais Nzambe akosepela. Mutu azangi kondima asepelisaka Nzambe te. Hebre 11. Totangi na nkombo na Yesu. Amen. Kasi soki moto azali na bondimi te, akoki kosepelisa Nzambe te. Bongo moto nyonso oyo alingi kopusana penepene ya Nzambe, esengeli kondima ete Nzambe azali mpe apesaka lifuta na baoyo bazali koluka ye. Amen. Kondima ebikisaka moto to akufi. Tokufi. Omona bato mosusu bazalaka kondima yango bakatisaka mai po ete Nzambe akosakaka nakomi na mai ndeko Nzambe akobomaka te mpo na ye bazakatana nakotya lokolo na mai Mutu akufi akobika, mutu aza malade akobika po ete Nzambe aza kati. Yo ozosambela moto oza kondima to kobikisa bato. So ozotambola kati nzela okobikisa bato ndenge. Mutu aza kondima bine bengalakisila be Nzambe bikisa bato bato basali nini? So soki kampe telemi mpo nini? Nzambe aza kati. Amen. Mais soki eza soki kondima eza te, kondima eza arme ebatelaka moto. Moto aza kondima makasi meme ebongeli epesaka limite. Soki kondima eza makasi moto ebongeli ezalaka limite mpo eza moto atelemaka, eza moto asamblaka, aza moto azalaka determine. Biso groupe na biso tozali ntango na groupe touti awa na mvuzi ezomata nsanda Monte mvuzi ka oyo kobanda na mvuzi kokoma na salola eza mosika te na makolo eza trajet 10 minutes 15 minutes mais 20 heures 5 heures ba force nyonso territoire de Sikamanzi etelemi mpo kobundisa biso papa azalaki na biso tosuki koto force koto force Ntango atia mokolo papa nzoto nyonso ezingi etikela kaka etikelaka motu eh, eh, maboko ya motu asimbi motu moko abwaki ntango soki obwaki mpenza na kobwaka libulu moko presque comme 6 km ma 6 km après 6 personnes libulu moko abe moko ntango abeki azindi na mabele akoso Soki oza na kondima te, est-ce que osala? Tous les miracles emonanaka avec foi. Miracle nyonso emonana kondima. Soki oza kondima, mwasi oyo akufi okodekala okoboya. Mwana okufi okodekala okoboya. Kondima. Kondima. Nzambe azali Nzambe kosala. Amen. Mutu azala kondima keso lelo azangi lobi azangi. Kozwa te ekokweyisa ye. Mpe kozanga te mpe Kokweyisa ye. Akozanga kotelema. Azwi mpe azaka nini? Akotelema. Tozwi le même Hébreu 11 wana tobanda verset 24 à 28. 24 à 28 c'est là. Moïse mpo na bondimi na ye ntango akomaki mokolo aboyaki te aboyaki ete babenga ye mwana ya mwana mwasi ya mokonzi monene ya Egypte. Nzokande andimaki komona mpasi na bato ya ekolo na ya Nzambe esika ete akende kosepela mwa ntango moke mpo na bisengo ya masumu. Ndenge Kristo andimaki bayina ye, Moïse mpe amonaki ete eleki malamu bayina ye esika ete baluka bomengo ya Egypte. Na kati na kondima Moïse abe abe kofanda na ko Farao. Na kati kondima Moïse richesse nyonso ya Farao atiaki yango misu te, azalaki tetelu na miso Nzambe apesi vomelala na zamba, vomelala na kufa nzala mpo na bikisa bato, po azalaki determine na kondima. Bongo. Ndenge Kristo andimaki bayina ye, Moïse mpe amonaki ete eleki malamu bayina ye esika ete aluka bomengo ya Egypte, pamba te miso na ye ezalaki bobele na lifuta oyo ezalaki kozela ye. Moïse, mpo na bondimi na ye, alongwaka na Egypte, abangaki kanda ya mokonzi monene ya Egypte te, atiaki molende lokola nde azalaki komona Nzambe oyo amonanaka te. Kondima Moïse abangaki te kotelema liboso ya Farao. Tala Farao ndenge azalaki. Tala Farao abangaki te kolobela Farao mpe koagir liboso ya Farao ke Nzambe ete na kobimisa bato obligatoire. Farao tuni yo oza nani? Nzambe atina bato na kobimisa bango. Farao azali na puissance. Farao abimisi nzete, Moïse mpe abimisi nzete. Farao Moïse asengi mpunda babanga ye mpe asengi. Moïse basala ye mpe asengi, mais Moïse abangaki atiaki determine. Amen. Ok? Bobele mpo na kondima na ye, atindaki bato ya Israele basala feti koleka mpe bapakola makila na baporte ya ndako, mpo anjelu oyo Na kondima ya Moïse, Nzambe ayebisaki ange akanda koya ide na ye moko Moïse. Chaque moto aza awa azwa makila mwana meme apakola pote pote es ange de mort akoleka. Na kondima Moïse abikisi libota nini ya Israël. Na kati kondima okobikisa libota na yo. Amen. Na kati kondima okobikisa ndako na yo. Na Amen. kati kondima okobikisa ville ofandi. Amen. Na kati kondima mpe okobikisa pe oyo ofandi. Amen. Me kondima kondima ekoya ndenge nini soki bateyi yo te? Kondima ekoya nini soki omoni te? Chapitre kozoloka yango Romains 10 14 ozoloka yango. Ndenge nini kondima yo soki balobi yo te, soki bateyi yo te? Ndenge kondima yo soki oposeli te na motu oyo akokolisa kondima na yo? Merci matondo. Kasi ndenge nini bato bakoki kobondela Nkolo soki bandimeli ye te? Mpe ndenge nini bakoki kondimela ye soki bayoki nanu sango na ye te? Ndenge nini okoki kondima soki oyoki te? Tala ba telefone. Le jour wana bato bakosambela mpona match. Tala kondima. Mais ndenge nini okolinga Nkolo soki bayebi soki soki baforme te na moto aza na bonzambe? Ndenge nini okomipesa soki opusani te? Bito bopusana boyoka po ete kondima ezala kati ya yo, obundela libota na yo, obundela famille na yo, obundela mpe ndako na yo, obundela bana na yo moko. Mon frère, kondima soki ezali na yo moko eza mpe tala lisu mwana mwasi mosusu ezopusana aluki kondima eza nini? Mutu soki azala kondima, biso basala Nzambe tonyokwamaka te. Mutu soki aza kondima, biso basala Nzambe tonyokwamaka te. Mutu soki aza kondima te, tala tosalaka ekoma kozonga mpona mutu azosambela aza kondima te. Me mutu azala kondima, papa mama kokoto soki otota mosusu présence omoni kokondima nde eza nini? Ebikisi ye. Po ete ayebi mpe otango amoni motu oyo. akobikisa. Ntango nasengi boye, Nzambe akobikisa. Ndenge okondima soki omipesa epai na Nzambe. Nzambe asunga bino, asalisa bino na komba Tata.